Asaba biba kanga batutu ba na nene ya mikolo. Komi longola te yoko. To chape na mutalikasu. Na mutalikasu biso so tozalaki na epe. Jour nga sombeli biso secret fort. Amelisi biso. Tobike masolo mbongo soki toyebaki yango kala. Ndenge tozalaki na nene ya Venasa Medi wana. Penga te nene ya tala to ana sona bambila banzinga pesa biso ata 10,000. To calme. Bona mani taba we somba maki wana na sakiteke. Yole la kataba. Oh, membu tapa liaki. Bo yozo tu na ndenge to liaki sa. Bo ngara liaki ye pa liaki. Et loko na okamwa siko ba français a fallu zo pese ba tourner belé banze monnaie a français a zo lango ba tourner te yo lo binga na kyokota na français na koyemba na français ata braza fambo zo bimate peut-être déjà e bandela koyemba na français to c'est la ta pointe noire na ça bandelité parce que yemba ki déjà talangai. À propos ya c'est Léon émission Willy Kaimbe otika na nyongo na ye yanine aye bango ke il faut tambola na bombo na pe ma po ba inonce baza na vitesse moko donc na limite kala la pongi a pe inoso tiki goma pe na po ya détruire ka musique ya Léo lelo Léo to ka ke soute likoloka ya mwana ya muke inosa pe aye ko silisa inosa na âge ya 12 ans nda bandi pe na ko zwa Léo pe na ngumbi ya tie pe na douche. Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière oyo bake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama boni santé nakomi bien soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoi na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia na misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. misunga ta santé c'est ta vie. Alors, la clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate Nene ya kotika mwana ote ko bandola la parsi par là te na mwana kotambusa mwana parsi par là te yaka solola na ndeko nono ela madinga bozo atabu kwa lupango moko bosimbisi ye leta oluka mbongo malembe asa muta oyo kakaka banaki bana ya poto bana mikili yokelanga eloko oyo soki olingi ovanda na bakondisio ya kitoko pe elengi tala esika ya kovanda yango oyo Flotte Hotel Joli Kabelo CPI awa soki oye eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te nyonso ezali c'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba okokuta tout ezali cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po atami kate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant ekei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke courant ikendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali po soki mai kaka kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flotte Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune na Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flotte Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film.
donc bambila ngo ba luka nene ya nanenga mabeke to kotombola talaka ya za mwana mwasi kotombola amsu libele ko bima libanda amsu pantalon ko kita swati nini esala nga pa santuka nene ya Personne m'a conduit, le monde est bien. Ailleurs, il y a bato elaki yango donc makambo ekende bien Ah bon? J'ai des livres mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzub, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta konde ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djongaske. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djongade yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Merci ba fidèle internaute Bozola Nabiso en direct na Fimu News. Merci Namino parce que Tobenga Rabino ba famille Nabiso. Merci aussi na réalisation. Il y a Dominique Moulumba Kankoua à la rana derrière la caméra et pourquoi pas na régie finale. Il y a Whisky Wishia. Merci aussi na honorable Chimène Mercedes Zema depuis Katanga. Merci beaucoup na initiative plus. Il y a maman Olive Ndenge Bouti Kopé sa ba fourniture scolaire na bana nyonso ya Katanga. Merci aussi na Angèle Moussoeli Magizembe le 24 septembre. Plein à craquer na kati à Londres, pourquoi pas na Koko Arafat, Kadete Kassala, Karine Nzolo, le motema, il y a liberté closet. Nazana Ken Piana Makizembe, na ainsi que Mboutali Kassou. Oh le loto kosona par rapport à ba sujet du jour na biso, par rapport à ba actualité au dozomona sur internet parce que na benga bango baza ba mikolo oyo biso to landara toujours ligne na bango par rapport à connaissance, par rapport à intelligence puis par rapport à sagesse. Déjà nazana bango na kati à plateau, déjà na banda na Mboutali Kassou parce que yem daza yene na biso na c'est déjà. Bonjour Mbotalikas. Ouais, bonjour Peggy Titan. En tout cas, plaisir à trop et aux allons plateau parce que l'évolution est allée. Dans l'endavement, la prestation en union en tout cas, il y a des critiques positives. Ouais, bien, ouais, quoi encourager que ou avancer ou que des musiques dans le sala. Je commence par souhaiter, bon, pas souhaiter, mais dire bonjour. N'a pas internaute Nyon sur la zone d'Abisso de 4 coins du monde et précisément et puis spécialement dans le boss Tanguy Brice Lulendo qui est l'ami de Bill Gates, le seul Congolais ami de Bill Gates, donc Moté Mama Fefe Fanzo, boss Tanguy Brice Lulendo, l'ami de Bill Gates Oyo Azana groupe LTB nae et salam Mounene Makasi na France tozana bâti service, bâti fluide, bâti rénove, bâti énergie et puis dans la location à Mituka. Et puis, na côté à Mama Fefe, na aussi na communauté qui mbangiste nyonso, tu outi go perdre
grand frère nae ou aza cousin nae propre donc moi na papa Charles qui solokele oyo auta kotika biso donc koko Simon Kimbangu ndenge mama Fefe aza mwana papa Diangenda kuntima koko ya Simon Kimbangu donc matanga eza na famille Kimbangise Mobimba et boss Tanguy Brice mes condoléances maman Fefe mes condoléances ba Kimbangiste tout ya monde entier ba condoléances na bino donc bientôt là ils à l'enterrement donc tous vraiment de cœur na bangonios quoi. Okay. Merci beaucoup Mboutel Kassou. Bonjour Ken Pierre Makizim depuis Topal. Ouais, bonjour Peggy Tita. Bonjour na ba sali nzambe nyoso tu. Prophète Emmanuel Dodi na PC Bambote. En tout cas nzambe a umisa yo parce que musala na yo vraiment ezomonana, tozomona ba miracle belé. En tout cas mbote na prophète Moïse Kabodi na Londres. Nzamba batela prophète Moïse Kabodi mbote na mama Sideji Mampata mama pasteur na biso o tozolanda ba live chaque jour na Facebook. En tout cas mama Sideji motema président wera bambote na moko pepegi mbote na Mbutalikasu. En tout cas bato nyonso to ba landa biso na pesi bino vraiment bambote. Je suis complété parce que ngana zila kena banda po ngana complété mbote pe na prophète Emmanuel Dodi oyo l'activité se multiplie du jour au jour dans l'église na biso biso ba franchi quoi donc prophète Emmanuel Dodi notre papa et puis ainsi que na ba franchi nyons pe bazolanda biso na bossa na repesa mbotete. OK. Merci beaucoup Nasir Nazafir ya mabino mbale parce que ba actualité c'est belé. To banana actualité liboso to moni ndeko na biso nene aza accusé ya vol na escroquerie. Na ebité soki mutako répondre na mutali liboso so za Ken Pierre na soki vient na mutali kasu nazo banana Ken Pierre na Makizembe parce que yo lingaka ba piste boye. Comment na ndeko nene ya oaza kizo internet mobimbe yebi auti ko escroquer ndeko na biso sœur na biso otozala na pas concert na biso Noela Madinga Madilove na escroquerie Ken Pierre Makizembe tandi quoi. Merci Peggy Tita. Premièrement nano et salanga mutema pasi parce que nene aza petite sœur na linga pena makasi. Non na lobi boy et salanga mutema pasi parce que nene ya nga ko sala commentaire mingi sur dossier nene ya te parce que aza parmi ba petite sœur pena OK oko benge pena 6h nene ya na besoin to mona na bo mona na oko benge ata 1h du matin nene ya ko se déplacer ko ya et ça nga passe comment to passer semaine moko vraiment ba problème elandika ba tozala na bango. Neti samedi tozaki na nene ya tozaki na nene ya ba image ensemble tozo se déplorer kutu na lisolalité ya kanda ndenge bakangiye nene ya kutu alo babi mutatie lité ya kanda na erreur za Mbutalikasu to se kika ndenge za la famille kotala ndeko na biso lité ya kanda bakangaki na kasho depuis jeudi donc lelo azoko sa 6e jour kotala pende ndeko na biso nene ya lisusu na yoki mbila ezoluka nene ya na ndenga ba blague te ba jour ana tozala na nene ya na comprendre te na monaki climat o tozala na ngona nene ya na climat na monaki jour wana na mona nene ya c'est comme si moi ça ne va pas ezali ngabula peut-être ya msusu azamwa kimia po bana matanga OK azalaki na ba problème pena ya ba escroquerie wana ka ndenge te oyo parce que il faut que lukaka to luka nene ya to sola na ye to lukato to tia makambo ngo pena na se parce que nga lelo na osepela te na mona moto ezopela entre Noela Madinga na ndeko na biso nene ya na bi relation na bango Noela Madinga alingaka nene ya makasi nene ya pe apesaka ba témoignage ebele sur Noela Madinga Noela Madinga aza fille moko boy oyo azalaki na souci nene ya akoma parmi ba femme d'affaires wa azala otia budget na ye azola kisa nene ya ndenge ko sala cop ndenge osomba biloko na Chine ndenge osomba biloko na Dubai aotiele pe ba fond lelo to moni via nene ya pena e fungwa mika na sima ba cop o ba sala kana ndeko na Noela Madinga akoma ki commerçante faut le oui akomi saki commerçante osalela ye mo ba boulot ba osala makambo ba conteneur moi ba 10% pe sungara via mututi moi ba 10% nene ya zolia na sima ba kopi bazalo sa na Noela Madinga parce que lelo na vie ezaka ateke ndeko na ka ndako bongselo vie ka ba relation o tozalaka nango relation moko pe koya mutu mwa ba yoki souci ya vie na yo koleka msu ndeko no propre Noela Madinga atalaki nene ya lobino nene ya
oko vivre ka boete ba mona ko ka na YouTube oleki ko swana na batu bofingani ekirina ba Karine alobino nga susi nangeza oko ma femme d'affaires na l'action nge basala ka ba affaires na sima nanga nene ya vina yo ekofongwama to moni nene ya lelo aza soki na deux boutiques era bando sala ka business na Noela Madinga donc voyage na yekuta liboso ngam na mbaye na Chine na 2014 lelo a porté disparu non a porté disparu nga na osenga aluka kaka aya tokende mona ndeko na biso Noela Madinga parce que na ndimi teke Noela Madinga azana na mutema munene pena ya kolobaka bakanga nene ya swati basale mabe omoni lelo nene ya tika kolanda bato baluka batia na distraction akoti pe buli ya zela na note tika kolanda bato batia na bula distraction bato ba peso idéologique nene ya ndenge zaboe lukomi bomaka ka podo sangwe sila likambu nyoso to ezalaka ne bandeli pe ezalaka na solution na ngonene ya okomi boma pona dossier ya mbongo Noela Madinga za ndeko na Congolais eko na nyongo na esoki ya ba 100 et quelques mille de dollars ndenge tozoka luka ko luki ata biso tokei ka repa Noela Madinga toke to lukiye to bomaka mo ba 100 et quelques mille de dollars parce que déjà bana masolo ya 85 000 dollars ozoba ke soki bakangi yo okeneti na l'état il faut dédommager mutu avec intérêt donc yango na lo ba dossier mbongo o eza déjà dossier ba 5 et quelques mille de dollars na siri yo zonga lisola 85 000 mais er comme na l'état et comme à l'isolé à bassin et quelque parce que elle offre un bon amutu et super moi tante tant on a fait un bon amutu et tourné mon bénéfice et salema donc na c'est un nene ya na Noela boko potanate po na mbongo amokile ko séparer binoté nene ya oza famille moko boy oto yebi biso nyonso ke non boa famille ya bien bozana mapangu bozana mituka dossier na tia 85 000 dollars nene akotika mwana ote ko bandola la parsi par là te na mwana kotambusa mwana parsi par là te yaka solola na ndeko Noela Madinga bozo atabu kwa lupango moko bosimbisi ye leta oluka mbongo malembe aza mutayo kaka olie ba Angelica bazotia na berer Angelica ye moko na vie Angelica yo yebi yo moko nene ya oyebi na kopesa ba détail te vie Angelica yo yebi Angelica mema Karine mokonzi na vie ya désordre lelo talande ba bebana atia Karine na berer ebele so berer ndeko na biso Angelica atia Karine azoluka apota yo pe nene ya na buzoba relation na yo nene ya na Noela Madinga eza relation moko te ya Angelica na Noela Madinga Angelica za fio yo ayaka kosoma nenda ko pa Noela Madinga ya mbongo ya likukuma ya pes lelo na peso 10 lobi na yo baksa 15 mbongo neti ya babenga ngoni ya likelemba yo azoluka tia na bere parce que bamonaki ndeko na biso Angelica ko mbongo penate Noela talaki yo leto kende procédure à mulai client on a za faux client moko mpiaker client moko débriard nazo nseleka mbongo lupango nangezo mérité natekela nanga mutu mususu so ekoma moi rankine donc nene ya yoza mutu na biso okomi nokutu déjà Francis tokenda moko église malgré mikolo kimi po esi bato atimbela ko nene ya yaka église peut-être nenge mbila pe azoluka yo parce que donc bambila ngo ba luka nde nene ya na nenga mabeke tokotombola talaka ya za mwana mwasi kotombola amsu libele ko bima libanda amsu pantalon ko kita swati nini esalanga pasi en tout cas nene ya lukaka ko mona no moni biso bana mibale salaka bia soki mbila zoluka yo mbila ko tombola tabwaki yo esa eloko te mais pas moi si bako bino bolata ba jipi na maputa Quelqu'un tu as à vie à Boutelikasu habit de confiance vol escroquerie il y a petite sœur non nene parce que d'autres au monde a payé émission récemment awa vous avez ensemble bosseki tant yo ka kango ngape na zalaki yo ko zala se ba bi ba kanga ba tuto ba sala na nene ya mikolo komi longola te yo ko fere to chape na Boutelikasu biso so to zalaki na epe jour nga sombeli biso secret fort amelisi biso papa yo ko liaki tabanene ya jour Boutelikasu tozonga na muto na biso par rapport il y a dossier à nene ya vol escroquerie habit de confiance je sais pas vous appelez grand frère ya nene ya Bouzara souvent au le bani il y a dossier et non mais c'est que ça n'est que bah tiens moi de que azo extrapoler ma
likambo quoi. Non mais Ken a autre loba que Néné c'est notre sœur. Pour moi Néné c'est une sœur. Noëlla Madinga c'est une sœur. To bandina sœur na Noëlla Madinga leloté. Ngana yebi sœur na Noëlla Madinga très bien que ezana batu mususu bazo mekaba interpréter likambo na moi sens mo bonetike azo extrapoler net azo siemisa quoi. Non azo siemisa te. Ngana yebi sœur na Noëlla Madinga avant ça ma solo quoi. Et abandi couple leloté. Ati quand même ba montre batu. Asimba 1 million non 2 millions de dollars ya yete ya mutu mais pendant qu'Azur s'est débrouillé, Asimba déjà 2 millions de dollars. Donc, vous en comprenez. On a un journaliste et toi, un commerçant. Pendant qu'Azala journaliste, Azala déjà débrouillé, Azala Mtabako, Passala Mambébélé. Mon vie, il faut qu'on ose. Et on a fait le star, Negonanga, cousin, Kelly Kungiston en direct à Katanga, Nenga Chara Mouton un peu partout. Et surtout, mon frère Pichun Chassa qui est boutique solution à Colosi. Quand on a ba blague, les lois on a 3 boutiques. Donc Mouton a Chara Moutou partout. Nenga ba ken ba débrouillard boza na chaîne naé, masala mampé belé, o epesa ke mbongo. Ba biso boye moi ba ngulu lelo épanouissement. Quand on a remercier les boss Tanguy Brice le lendo poiso longwa, maramba élevage et miniature. Ils ont commencé élevage venait à haut niveau. Na ba agriculture tout ça. Donc photo meka un peu partout. Ngana ebi Néné a pe kala. Tu voyages naé na maramba Lexus légal et puis na bi que sœur na Néné a zarapé a débrouillé bien parce que en 2014 tant ayaka na Chine pour la première fois to yambaé to zalanaé en tout cas na comprenera déjà kaza na vie pena na ambition à kobonga et sœur na Noëlla penenga chae poids et ça l'a fait bien à travers ba chantier na ba biloko naé Néné à s'épanouir lelo a comme ça va quoi parce que lelo on a ko loba na likambo loko na yebi mutu na makolo te bango mibale pe ba sœur nanga na ko benga escrote na ko pe ko accentuer ma casté na point wana déjà bazo koma déjà wana s'il vous plaît ko koma ngate mutu na komi ba page nde komi dossier ezana maboko ezana justice Noëlla Madinga za sœur na biso to sola nae même makambo nezo le kabeto pesa ke ba idée est-ce que vraiment moyen zalité ko lukaye na nenga kimia ko zoaye pena pembe po même justice en bazo lukaye so ba coûter déjà pembe na yo et que au plaider Kanae, bazong sa on a formule moko boye eko simba. Bon, il y a déploré que non, moi ba malbouche, moi ba contradiction maloba, moi ba jeton bon Néné a pe ser nanga et là on a loba na point on a il faut azala moi kimia muke dossier moi les cas. Donc ceux qui qui azala maboko justice à samba. Bon, ça va preuve naé ou est sauvé mais ce qui paie ba chantage les autres continuer vu ya ba conseil azo pembe nego meme na nzela mabe azana Néné aza mukolo makaste azana et pas azana mwana ya muke ya bébé de fois protéger plus mwana na biso Stéphano Noëlla pas en bana ya mike donc Noëlla peut il faut protéger bana mike donc on a ko ba attaque ça de deux côtés mais côté Néné a tigana ko landa ba biloko ils ont endurcir dossier allez mbisa muke soit ko mona sœur nae Noëlla a ocha mbelite amona e na ndenge na bango mibale ba arranger ngo kende moi bien na oki déjà que ba tumsu ba si ba koti ba makala déjà et comme moi sensible confiance ko zonga lisusu ndenge bazala ki malgré so basololi baza en famille wana ce qu'on a oyé baté parce que moni vie à batu au ko interpréter te ngai des fois ken a beba na batu to zana ken au mona azoloba biloko mo bazana kanda ya mutu momo na bana to kuta na mutu ngo boye oyo ka bana ken bena basoli pe bien na mutu ngo moment to zongi bena biso mbale na ken na bi obi na sali perte ya ko kansebele so na pesa ko conseil ma benga na ngana simba touche et salama mbalebele même na bino ba petit nae ezara babilo msomo na me pega sali bwendenge nini ken pa péter ba plan ngape ne na zana ken
nako s'emporter pe na ba moi ba vertige moko boya ya ba mythomane ba linga koloba moi trop na bandi pe biloba loba pas ken mais tellement que na yebi comportement na ekata siliki soit kuta na qui de droit ba solo laka donc nako ken de vitesse te pas ken pour na banda déjà sala eboy non ngamna obima fautif alors Noël ndenge bayeba nina nenea na makamba sala na niveau ekomeli ya ba chiffre papa 85 000 ezawate soki eleki 85 000 problème ezate mais na relation baza nango biso pe tokotikala na soni pour façon to solana na Noël façon azolobela na ndenge na yebeli azana kanda mais akoki pe ko boma moto on dirait le ozo matsa e kanda ba direct ba intervention ba koloba loba pembeni mais soko talika soko bongana tangi kongo mutu te na ebite mais ba intervention nene andezo pese na kacho to ebike masola mbongo soki to ebaki yango kala ndenge tozalaki ndenge tozalaki na nene ya vena samedi wana penga tobi te nene ya tala to wana sona bambila banzinga pesa biso ata 10 000 to calme pona moni taba oyo esombamaki wana nazaki teke même utapa aliaki bo yozo tuna ete ndenge toliaki bo ngala aliaki ye pa aliaki arrête de Pierre yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa osoto na ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Ribuku ligne 2 P6 3051 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. Quel Bernard? Toujours dossier aux autres circulés dans Internet. Moi, pourcentage à mon Oh, ça va. Dans tous nos dossiers. surtout whisky Dossier aux autres circulés. Plus aux autres circulés. Oh, Néné à Kelo, Nenga a détourné Kimbonga Noëlla parce que Noëlla paye à Zagina Corina, Bakanza on dira au coup. C'est là, Obike bato belé ba détourner bato bala na période de corona pour na période de corona za soki muninga ka koti déjà parlé soko zata na $100,000 ne obike merci Seigneur nangindi siko ndenge le solango ezokende il paraît Noëlla kotaka parler na malade ya corona depuis décembre nde siko ba il faut que luka pe nene ya kozwa version na ko luka nene ya mais tolingo pelisa pena moto makasi te po nene ya peut-être na yo veno kanisi ba propos bimisia nene okusa so pembenda yo mutu déjà yebisi déjà batuke soki to yeba ki bakaba bongo oloko yebise ke babila ba pembe yo kasi nene oya so pembenda ngata bise pena omoni même Dieu afandi kuna wana pena mutu auditorat militaire ko blaguete pesa ka 10,000 te ke te financer batoko tsaba ka token alinga pesa mo na pete to ebaki toliaki na biso taboke mutana saki ya mbongo ebele olingo risque kota na dossier so kende na makambo ndenge wana siko mutalikasi soki lelo nene a se suicider Noëlla madinga ko perdre pe mbongo parce que moi na pe aza en danger baza porter disparu et comme atina point on a té eza d'abord basala na ba faire
tokende pe vite en besoin te tolobaka mele mbongo parce que toyebi te nini eleki wana po ekoma ntina position wana na niveau ya makambo ya bongo peut-être pe nene ameli te peut-être pe mbongo yango eza nango mais on sait mais omoni na makambo ya boye kotatone ezalaka malamu te parce que na yo na ngana ken to na maîtrise à dossier da de ce comme tâtonner to ma aventure biso elo photo ça la photo bomande moto to pesa des conseils le roi baza ba sœur na biso parce que ceux to yeba ki noela te il ngoza ndenge mususu ceux to yeba be nene a te to ngato lo babilo balo mais le roi ba sœur na biso photo bomande moto bon natala na ba commentaire ba tumsu ba lo ba $85,000 mbongo ebele boye noela zo $85,000 wapi tala na loba peki tita tolongo la blague ya part moni noela madinga asota ba niveau déjà moi ba mbongo neti ba $85,000 et on a ki ba sala affaire na nene ya mele sur $85,000 nga na trouver ngo normal pour na bi force ya noela madinga noela noela mbongo neti $85,000 eza na ngo loko te noela eza loko te pona eza ba mbongo ya finissage ya ndako moko ya parmi banda kwa zana ngudu ya mike ana banda kwa parce que pas kotika ana banda kwa ana ba immeuble ba 3 étages ana banda kwa minene o ekoleka pe ba finissage ba 85,000 donc muto ayebi etenda koloba biloko wana noela na kopo yo na koloba anginda kolega même ba vena so ba problème kende ba vena so bazata na kopo noela za musique na sa bisayo vesa clavier na manga ke respect jamais noela na copie oyo na copie oyo ya TV ngana bi noela na 2004 tokenda wabeta noela matolo na ma campagne awa mwasi ya mundele restaurant munene kokansatele noela surtout quel mbongo le ngalo bi 2004 ngana pa tu refito se déplacer to la na noela awa na ma campagne noela bandi via bien kala ngana bi noela ya via pasité on comprend wana ça na raga na ba radio ba TV banini noela zalaka déjà mwasi ya mundele donc batu boka moite bomo na $85,000 neti mbongo a danger te pa noela soko yo kike mutu mwa wa siko keke ni na montana ndebo ko ta duty mbalo ndebo ko ta vino duty mais pas batu neti ba noela normal ambo moko normal mais ken muta okota doute pe amakasi pe na te po yibo sala ba cop na sala ba cop oyi ke batu batala biso na YouTube neti nga bakanza nde na bana koma président ba mise basila ke na za bene lote ça wana ya bakosa leka ya bakongo ken zikoza na kimona kisodane mobo attention il faut faire très attention bato bayaka na ba TV na boye c'est des mythomanes des mythos buta pardon oyeba ke obeta lisolo na yo ndenge okenda kutana na mesendia ndenge obeta ba makolo bato bele balingi ki vanter kaka nga kola na famille bien nga kola na famille mbongo nga na famille na biso na zabo nga beta tolo chaque jour nga kola pena na famille ya bien te ya mbongo te père na biso zalane na garde malonga te mère na biso zalana na goma zalaka na lapo famille na bango zalaka na bambongo mais divorce sale mara déjà biso to boko na famille à père eza famille moko boye na ba ya babola kaka na loba clair famille ba mère nde zala famille moko riche ba général ba gouverneur ba tebele minene bazali na famille à mère mais à côté père place sur ko bokwama ezali pena famille nga akoli na boyi c'est na beti lo lisolo ke nga akola bien na kosi ezana tinde ko na biso noela madinga akoli na famille o papa na mama bana bango ne lokote mwana bundia komi na ba niveau akomi quand même noela za fima bo il faut ko betela mabo parce que abundi auti na famille riche famille pena pauvre parce que noela père na bango na mère na bango na yebi bango très bien ba ka pena pas moi na bango baka mo appelle matolo pas moi na pena ba ye ba oseka noela ba nga ba parane makasi vous comprenez donc et ça la bien okoli na pasi otangisi mwana moko boy akomi na ba niveau na tia ba noela ba na tia ba sera na so ba angel muswahili makizembe mwana soda moko boy ya 100 grade mais apeya ba parler
On se comprend, donc c'est ça. Merci beaucoup, Ken Piana. Dans le gâteau, conclure avec. Navi Baloba Boé. Et ça même, on a dit, mon aïma, position de tir. Attention au but. Kala imbongo kadi vovago. Enge Loba. Zala na mbongo, eza na omala, mais mbongo elobagate. Oui, que batumisu babikomi ça penage na miso batoza inutile, mais na ndenge de la vie en famille. Bana na ye na madame na ye na entourage na ye azoboko la bango en bonne et due forme. Donc comme il accepte kaka nde mutu eko pesa mutu identité mo tierce pour batba ndo banga. Non, eza effort personnel et intérieur ozo sala pour sauver lobby na yo. Ko loba eza na malamu mais ezara mingi bien bato ba mona ke yo lobaka. Tant bato ba moni ba komo loba na place na yo ndezui sens. Tant yo moko zo lobera zo sutuka. Alors eloko ya yo sutuela onde. Est-ce que bike muso akoza peke azope opportunité o somba pe loko. Mais peut-être pe ba nyongo ezara su ya ye penate. To comme peut-être a teka mais pour na ko grimacer ka bato loko azana eloko te no sala que non ngana koma na boy na sala na boy ngana sala boy ngana somba bo avant boy ngana sa et pourtant ça na bateau que na âge déjà 18 ans à ça somba ba mituka en dehors ko te makambato o ba mona normal boy donc ça kozo ya mutu eza secret ya mo personnel batu ba loba mingi na o bazo mona ya ona kama atamba loba na musique à Congo le plus riche c'est un tel non to ebi ba compte o tozo mona na miso nde tozo loba ba plus riche auto yebi eza ba auto zo mona ba fait biloko na bango ba réalisation faite déplace to loba biso moto tatone o za plus riche o za boy o za boy mais ça ba misusu ezala na monde culturel ezala na ba sport o ba joueur o ba nini azape na grand l'art na banque mais ba bien na peut-être ana goût ya osombaka 2 parcelles abongisi kaka zo va na mo wa chipe peut-être bandeko Musupo mona a 50 parcelles. Musupo mona a 13 parcelles. Donc, ils ont dépendent de la réalisation sale. De bon amutu et le baraté na poche. Voilà. Merci beaucoup. Ken Osengani na nene à sala pour tout le monde. Bah, pour tout le monde, si j'ai on Sengande qu'on a vu son nene a peut-être to linga mingi. Au moins na dossier nene a to ko pelser la moto te poza. Ya biso ya kati. To ko détruire ya biso te. En tout cas nene ya na landa place ma Kofi Ayemba. Kozambongo za nango je muke. Mais zala pe mayele pombo wane ki maote nene ya. Oza déjà fui au côté déjà na ba affaire. Ko luka ko bebi sa ba affaire te pona ko abuser ba relation za nango. Escroquerie. Na so affirmer te ka escroquer, mais escroquerie et nango na sens maote parce que mutu abota mara escroc za la raté. Batu nde ba ko komisa mutu escroc. Peut-être bandi ya batu ozo coopérer na bango. Soki bazo tia na ba erreur Luka penande kono no ela madinga réparer biloko ana bozonga ndenge bozalaka et ko sala biso bia talaka e sopa ya na ot et sopa vient na fisto coloqué parce que fisto coloqué nda bendo pembe na no ela madinga et sopa sikoyo fisto coloqué amona ke petit tiers nanga ndake ko escroquer no ela et ça la peine bien te fisto coloqué ko yoka message à bongo et ça la peine bien te mais il faut que luka penene ya pardon Ken et puis ngara na mois d'août Yanini. Tu n'as doute à nini. Est-ce que vous avez payé les osaboué? Baba mouloga 10 000 na bato bois 10 000 ekitia. Au milieu de ton sentiment que oui payé à 10 000. Tout le monde a car, tout le monde a changement ya peau, tout le monde a habillement swag bilo ekwea to yebani. Donc on a vu que Titan kanangingo ganji ngumba bon 10 000. Les lots donc même le la français ont changé. On le bat même na ba parabole. Ben tu sais quoi. Un beau mentir vient de loin quoi. Donc on le bat na ba parabole. Mais si on est né là. Donc il est sur 85 000. Mais le coût ma B. Na monika nene agande na mona keka.
Oh, attends. Même car na moni carte oyo. Car wana ezaka depuis. Car pena ke car intimidé mutu. Nde pena to na ba fifi si wage. O mona mena ke no ba cabriolet ba blo mo boye. O tali pena ke to chaka ne tata ba sinta ka pashi. O mo pena ke no sinta pena somi mutu ka pe ya bien. Nenga tambo akoma otambola na mutu ka bon. O mo pena isha o ko pena bu jipa bien no arona za na mo pena koma na ngo. Abanda pena na carbo a mati we bu jipo wana. Bon eloko wana na sentir en côté. Même les qui n'ont pas avantage en tabadolia mais tant de bima qui biso tant de matin na bakar Néné a déjà agnon katana ketch à taxi. Bon et puis car pas zarango so talibé bien ils ont na car luxe penate soit sombeli mo ngo nini ya mo na loba il faut faire très attention peut-être pe mo ngo za non. Mais jouer moi c'est compliqué à mota. Jouer moi ça moi compliqué côté là. Tout ça on a néné au moins 2 minutes à limou à quel libanda à la terrain à l'est. Tout sentir néné à ça l'est. C'est le problème moi ça dossier kala. C'est que ça là il peut na dossier c'est vous met là qui déjà. Merci beaucoup par rapport à sujet à Néné à Kelo Kelo. Tomoni image moi circulé sur internet il y a pasteur Denis Lessi oh le loba pasteur Nyonso bazo déplorer comportement pasteur Denis Lessi Tomoni Denis Lessi afani na bafi na boîte bazolia bazomela na habité vous appelez bato bobi que vous semblez la rapper dans l'église il y a franchi bon mon rapper ba comportement ba pasteur le loba déplorer comportement à pasteur Denis Lessi ou bien vous déplorer à moi. Merci Peggy. Chaque mutu azana ba marchandise na ya zoteka surtout les sola marchandise non chaque mutu ana ba marchandise na zoteka yoko la oyo ngai loko eka musanga yoko mo kota na copie ya mutu chaque mutu azana ba marchandise na ya roza na ba marchandise na ta 4 5 azoteka na ye siko tika mutu asala copie na ye azoteka na ye tika na mutu parce que eza nango les sola ba marchandise na ya zoteka siko na habite yo zo so yo na ndeni. Merci beaucoup Kentena na retourna papa Moutalika sur question mususu tomoni accueil papa Moutalika sur ndeni muta déjà ya mwana mkolo ya mopa kasi na tchaka na papa parce que na mesana Moutalika par rapport à respect tomoni accueil na concert eti watana benakin évolution héritier azoki nango Moutalika te likamba Denis Lessi na monde c'est comme si ça terrain mon habité so non il y a bon terrain Denis Lessi c'est un prophète. Oui. Faut te comprendre le mot. Oui, que le prophète va kotara tinaso. Pourquoi tu le prophète Emmanuel Dodi na elengi na vantar nyons? Parce que prophète Emmanuel Dodi soit un prophète hypocrite. Mais les bisous a même na été. Vous comprenez? Denis Lessi n'est pas mauvais en soi. Il n'est pas vraiment mauvais. Denis Lessi a so compliqué de cerveau ya bateau. Oui, parce que si on analyse, fait bien. Si on analyse, on bien. Image, on a sauté là, on a bien. Et à boîte, et à restaurant. Et qui te dit que la Bible est quelque part, est interdit dans la salle en Zambé, dans un restaurant? On dirait contredire. Qui a vu cela marchandise? Non, marchandise, oui. Parce que Denis laisse avoir une caméra en plein air. Non. Avoir kakeyaza mutu et péta. Un pasteur. Mais il est dit tout haut. Non, il y a un prophète Moussoussouté, à l'objet par exemple, terme. Mais il y a le bagage. En dehors, on dirait Ngefa. On dirait le bagage, propos moboé, il y a Kendaraye. Denis Lessi, Moutounionso, pas nayo, aux hommes payatés, que Denis Lessi a bongo. Peut-être, stratégie naye, il y a Obenda, ba âme, peut-être à ce na on est image. Ne juger point. Image naye abibisa yé moranzambe naye. Ba tu na so azara bandini. Papa, oh déjà ba Hollanda ye wana ba 50,000 vues wana ba landa ye wana ba lingate monsieur Kota wana. Eza na film eza na ba la voix du peuple et pas Vincent. Bandimi déjà ba wana. To lingi bandimi ba zandeni. Ya église. Oh mais Denis Lessi sala jama mbo a sala. Na nenga visibilité boé que bandimi ba landa déjà trop. Tolo baboué ken alobi bien mutuna mutana marchandise na yi azoteka non aloba na sens mbuta pardon na contredit mbuta na kati hotel na aloba na sens nini parce que marchandise
Pasteur Denis Lesiye moko baleka na émission na Peniel et pas Frank. Alobi Peniel aza libre. O nyonso ana besoin ya Peniel abenga nganga nde papa na ye. Et là sinini. Et comme dans les sola marchandise non. Siko to moni akeko fanda place mosco et le moi Peniel lié moko et comme siko ba komi ebele. Ba komi ba nomba marchandise et matit. Et puis siko na lo ba. Tant on fait la vidéo on a tant on fait ba filmer. Ah ça là ah tu as tant ya pétage. Ah ça la promotion pétage. Yebo aloba ngo er mo na zonga na prophète. Oui bana liloba nzambe boye na contredire yo. Mais er moko na koma na pe roi ya pétage. Donc on ezaki na cadre ya pétage. Donc yemo wa yebi message na olinga a transmettre bandimi. Donc on a koloba makambo ebele te wana. Donc il y a deux sujets. Donc ça la façon na ya fonctionnaka. Oyo yemo wa yebi ndeni azo se contrôler. En tout cas on a ko juger des illécités. Franchement. OK. Merci beaucoup. Toso la lisolo ya héritier Watanabe accueil na concert ya Kindu. Pour na to comme déjà en chité. Ken piana na bananao. Ya romona héritier Watanabe na Kindu évolution na épée ningezo ke na musique. Non, héritier déjà a évolué bien. Abeti album a bien. Album a bien ce que vous beti. Tout le monde a basé na ba contrat. Ba contrat, OK, saison matin moi ba avion. Tout le monde est déjà à Mikolo, à héritier mati 3 fois avion. À quel Lubumbashi, à quel Abidjan, à quel Kindu. Nga moi de 3 fois déjà ça va, album déjà ça va. Ça va, évolution héritier qui est bien. En plus ba yambie net tiroir na Kindu, ba yambie net tiroir. Pe bazomba banzembo ya babeya miana bazomba tie mikobo eloko esala plaisir pa artiste tie la public micro nde bayemba na banzembo na sika pe na cha mikobo public ezoyemba yango wana nde toluka pa ba artiste eloko wana nde laxa ki album nanga esimbi c'est ça nzembo Rachel futa pe no santé public ezoyemba o santé pe na public ezoganga tedi tendai ya Kindu ba ganga pe na tedi tendai oh tedi tendai wasani OK ba c'est nzembo tedi tendai. Je sais pas par rapport à la question. Tant to loba awa, tant to loba en analyse, bah tu vas cancer tout ça la fanatisme. Et ça fanatisme était ça, en fait analyse ya mutu azana ba propos na za libre à déclencher. Mais ça na ba propos mususu, so tali pena bien, o biso to bimisaka souvent. Et qu'il n'aura bien. Bah tout le temps va contredire. Après quelques mois ou bien après quelques temps, bah zong ça a raison. Ngai, depuis le 18 décembre, année passée, le jour J, tant l'album est bimaka. Avant l'album est bimaka, c'est l'album hérité. Parce que pour Nanga, les albums, il y a stabilité, donc il y a confirmation. Il faut confirmer. Et puis, hérité, tant d'autres travail. Tout le monde a un flash et là ça dit que oui il raté te oui parce que logo il ratara ne logo il ratara te et ben on a force la nature te na la comme on album sumona yozo il savait na moninga ah ken na mon album ils ont régné ken ba ko répondre bon logo il régné ba yebsa mundo tomato ino mo voye yoka to miss no mo voye mona na ebi ke ba ken bandeli ba kotela nga mo doute na Vincent. Une fois, les gars, il y a 3 mois, 4 mois, on a déconfiné. Quel verra, ça verra, ah, moutara monnaie, bien, j'ai mis des mots, yo, dozo, yo, migi, yo, c'est là, on va tarboue. N'a ça été zo bêta, quel sera ça, milliers na Afrique en taga. Et puis, sondage, on a de partout. Album hérité, ça, album, il faut rater. De toutes les façons, il y a contenu. On comprend que l'album, yo, et ça, qui peut travail, moko, il y a précision au Sagarate. Donc, héritier, a récolté ce qu'on a fruit nae oyo à l'onaki. So, il y a un héritier dans la bongo. Il y a un vantarté. Il y a un musicien moussous. Mais on a un calendrier à Gaillard, na 45 dates. Oh, déjà ça yogani. Et ça héritier, et ça bien affilé. Non, on a un penza vantar makasité. Parce que baso beta presque tout le temps mais basali calendrier te ne to moni par exemple calendrier fallait bimi au moni calendrier fallait ne bimi et on m'appelle à moi retard et ça que le moment fallait bima kutu depuis ba février depuis ba mars mais na mon père on a commis tout na mais fallait na ba contrer belé pourquoi so bimi sa calendrier te nzo que ça na stratégie si on a bimi si calendrier boy zo ce ko hérité venga zo beta basali ce ko calendrier patché au moment on a positif. Pourquoi? Bah concert à Zobeta, on est un concert à bénévolaté. D'abord héritier pas bêta faut foutre caché. Bien affilé pas bêta faut foutre caché.
Donc, comme on a déjà belé, bon, ils récoltent leurs fruits. Bah fruits, il y a mito qui va toka pour réaliser l'album. De héritage a bonne voix. Et puis, n'a un doute pour la Zénith à février. Donc, n'est-ce pas Moïse Mie, solo a réussi tes opéras. N'est-ce pas hérité, solo a réussi tes opéras. Sauf, baka auto kutana. Ne s'opposer, opposer peut-être, s'opposer dans le mais en termes de sondage à terrain, Aza déjà dans la bonne, sur une bonne voie. Okay. Donc héritier vraiment, félicitations encore. Nan nous goûtons mon lit. Des anabadate, des abadate, de badate, des abadate ezali. Et ça peut quand on a bien affilé. Déjà à Komisko au côté Mambaba, il y a pas province. Ok déjà le Bumbashi, ba Matadi, ba Mboka Mwebele. Donc des années succès à Moutou. Ba yeba on a ba trophée, na ba tournée, na ba revenu. Et puis, on a tout au monde à la terre. Ok, merci beaucoup, Mboutelka. On a opé ça sur Ken Malobaté parce que, et c'est déjà passé un commentaire par rapport, il y a les solos héritiers. Hier, tout le monde a qui Ndeko Inosbi, face à la presse, à 5 bandeko à Internet, pena bandeko à télévision. Mais ils ont les loba moko loba qui a vraiment étonnant, mingi bat bamona qui en haut, je sais pas. Les loba nezalaki, à loba qui, je suis ni l'enfant, moi encore le petit frère de quelqu'un dans la musique. Mboutalika, on a dit que vous êtes sage, vous êtes aîné, et surtout pour bannir ma musique, moi, Kala. Et nous, Kolobanini. To benga ngwa politesse, bien to benga ngo ndeko kaka lobby kaka par rapport kaka auto lobaka. Ils a d'âge kaka lobby ou bien c'est loko mama lobaki en profondeur. Ils a d'âge hein. A lobby clairement. Mais na lobby boy. Ngana kamo abatu misusu. Ozo sa la musique. Moi na mukemo peut-être abimé azo rené. Yo tango va na ba ninga bo mela mwa kopo. Discours neza ba petit wa bimi kolo. Bangoka boet. Yo kasi moi succès wana zo sale nini. Biso tango to rené aki. Non. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour tout. Dans matière, il y a musique, il y a culture, tout, il y a challenge. Tout ça en matière, il y a challenge. Il n'y a pas d'âge. Ceux qui ont moniqué, bako chao concurrent inosté. Tika musique à Congo, qui est sa musique na Sierra Leone, to na Lesotho, to na Soudan, to na Mboka Musus, to na Madagascar. Yo za na Congo, oza actif, oza la musique, oza na terrain. Déjà faut d'office, oza déjà concurrent bateau. D'office, oza déjà concurrent. Pourquoi on a le en haute voix? Kenga na sila na wama présent ba musicien ba sila. Et ça déjà communication na zo ça boti ko forcer ko tchanga na compétition et ça le rôle ba to ki mamba on na vana. Na tina o kima parce qu'au départ na kima mamba on a bima appelé les premiers na les gars appelé bateau. Si on a tiki na peut-être je me retrouve ou je me retrouverai ne lo musu na domaine musu. Ba force a mutu pourtant o bandi ko yemba ba force ki ote ba tindi pe ote. Tant pour otika ba ko forcer ote. Mais ba bisu ba za ba tetu. Signe de temps ils ont l'accès déjà que a comment forcer nature mazara wana malgré za wana a limite ba comparer. Yo mona bi na classe par exemple Peggy Titana âge aux anango toto tchara exemple mo simple mutu mo za na 40 ans on dimezo na 6e des humanités pour que ça examen d'état on comme na 6e des humanités que kuta bana ya ba 16 ans bana ya ba 17 ans bana msuma yele le ki trop 15 ans mara 6e des humanités si ko yo tatambi ba 40 ans tant ba tuni no par exemple question. Oh, il y a 15 ans, tout le monde savait répondre. Il y a tous les autres, tout le monde savait répondre. Tous les autres, tout le monde. Après, on m'a tombé par la ligne. Oui, Alexandre. Et mon coup, ça va répondre. Mon coup, ça va répondre. Mon coup, ça va répondre. Alors, quand ça l'équipe, si vous avez 40 ans, on a tindi. Malgré que là, c'est en retard. Et ça, on a foot. Comment se fait-il? Par exemple, Mbappé a zobé na ba ninga bongo. Oui, bi âge Mbappé. Si ko so zobé na mukolo mo boya za jana ba 30 quelque. Nde sikoyo ba ko chate ke Mbappé na temps wana aza ko leka par exemple o 30 quelque année wana. Compétition batala âge te. Alobi bien na musique y a pas d'âge. Aza ni leki ya mutu ni mwana mutu. Aza mwana mutu leki ya mutu na âge.
wana okoloba ke non ye aza mwana na ngai mutalika sponga soki quoi mwana oyo ba wanga na razemi nanga ya liboso ya 1997 do âge mona innocent do na tata na ye mais na terrain boye aza mbisa moto moko do azokende wawa on comprend donc aza alobaki discours mo très bien na musique ndenge toza boye ba o nyonso ozomona ba na terrain moto alinga otika l'échec azate eza ndeke na tawana record ezosalama te yango moni bazala na mwa recul mais soki bapesi ye opportunité ke mokolo wana asali mpe clip ebeti mpe 100 millions de vues tokolala pongi te chaque jour okoyoka bomoni 100 millions ozo comprendre mais lokola inonce moto asali yango yoka nini asombi te asomba te a dynamique na terrain et ti tomona ye ndenge wana aza mpe na baconcurrent aza mpe na bafanatique oyo balingaki te déjà aza na kati ya compétition aza na guerre et puis soki otali mpena bien guerre ya lelo inonce aza na position ya bien koleka mikolo ebele donc alobi mabe te amanke mpe mutu respecte. Merci beaucoup Mutalika Souken na otuna eka question ya soka par rapport ya tournée par rapport à tournée nga na otuna ke par rapport à tournée est-ce que vous en avez na mama Inonce bi? Oui, bien sûr. Faut que na rabou. Ouais, na musique qui mukolo ezala te. Nga yebisaka bandeko na biso surtout ata ya Fali parce que Fali lelo aza likolo ya ba musique tout. Na loba mwana na bozwa ke mwana te, bozwa ke adversaire. Na musique mwana azate parce que lelo Innocent featuring nena Diamond wana déjà et là ça que na musique mwana muki aza na ete lelo ba nombre de vues on ndeko na biso Innocent sala wana même soso to fuye ba mise nyonso ya Kinshasa mutasala nombre de vues wana aza na ete ata na site ya mutu mususu donc ana raison na ye afingi pe mutu te alobika na musique ya azate ya pe ya mutazate leki ya mutazate ça n'a pas bête hein. Okay. C'est normal. Mboutelka pour nous clôturer, je pense que tu as par rapport à tourner à Fali, tourner africain. Déjà tu as commenté rapidement par rapport à tourner. Par rapport à tourner. Tourner, oui, mais il y a un lobby, tout le monde a un héritier. Donc, récolte a fruit à mon tout. Et ça normal, tant que tu as les logos, on a mêlé les matoki nango, qui tant que tu as bamboumana, il y a les penesengo. Yo mona bi yo loni, alors bande buka bamboumana o dame, ozo lia mona kanda. Pouani na oliango te, eza mboumana yo. Fali na minute oyo. Toki écoute musique te mikolo challenge oyo ma casse na YouTube boté na réseaux sociaux pardon avant nzoto c'était beaucoup ya roga bato seka ki minya o roga ba mise ba longwe akoka susute force na eba kenango roga beti internet india wa avant que tu clipper bima nzembo ekangaki déjà partout. Donc RDC, Brazza, Afrique, partout challenge na challenge. Merci nganga sika. Te roga pena longwe pena pa ba marabu azu pena akoti pena mezo pena sikali. Dega roga beta na mboko. Lobisko na fanda ki place ba fi moko baza siko ba fi wana ba che roga siko ba fi na bilo balata ke moyena lobango na kamera zate. Siko hôtel ba partie ba fi ndenge bazobi na siko bokoko wana. Omoni ba yana ba palbaringi msuto fanda ba fi ba fa na bango net ya bazo mupepe na bango siko ba che bokoko na mwa ba fle bluetooth na bi ngai makambo so roga e mwa monaki moi pas filmer bango ndenge bazalaki ezate po façon bazalaki bika ukoki manda kwa des jours. Merci beaucoup. Merci pour donc derrière mon télévision ils attendent. Oui. On a encore notre oxygène donc on a absolument. Ouais, OK. Donc il y a un loba. Tout le monde a un challenge à roga et un boko ko kangi. Muta au contredire na muta za jaloux na ena fiti. Lelo siko challenge e kangi ba challenge tezali nzoto ya Fali et comme bunda na challenge ya na ba challenge a roga donc muto yo azan étoile to o azan na don que soit chelo ko fait René ba e ba na bilo wa bo tala Fali 20 dates 21 concerts. Non, 20 dates, donc 20 concerts. Et ça 21 ans.
Non, ils ont 20. Comptez bien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 20. eloko na okamwa sikoyo bafrançais afali ezopesa batourne ebele banze mone ya français aozolango batourne te oyembi na français mais français eza langue internationale kende beta mpe na bapays francophone nyonso tomoni efali déjà bapays ebele francophone donc boyende bien eza mpe na pays anglophone moko ya tanzanie yango soki ebanda eza nalobi boyo yo olobi nga na kiokota na français na koyemba na français ata braza famba ozobima te cameroun ozobima te gabo ozobima te kenya mpe ozokende te partout ozokende te siko inutile ya koyemba na français yemba kaka na bokoko akokakoka olobi na ngai akenda koyemba na bafrançais na kokobima te peut-être eza ebandela koyemba na nga na français tozela ata pointe noire mais eza ebandeli te parce que oyembaki déjà tala ngai nayembaki tala ngai problème eza te me soki otali mpe be ezaki ebandela mpona kosukisa bapropos ya sele oyo na émission Willy Kayembe otikala na niongo na ye ya nini sele yo tala il faut na répondre bato boye bacomprendre botika kokomela nga na whatsapp mpo na sele yo wana leki na nga ya palin wana leki na nga wana leki na nga sele yo c'est mon petit frère sele yo je lui dois du respect omoni leki ata leki agangi alobi asakani alobi bato nyonso bazotala bayebike oyo ya na ye et puis makambo nyonso azoloba bon naboyi nde parce que Brice Tanguy Lulendo qui est mon boss napesi yo bambota tro apekisi nga na s'ingérer na makambo wana et puis bato ebele bapesi nga conseil baya Lucien Chamos balobi na nga mbuta baclarisse tanga muyembi yekudalela ne pamba soki kaka grippe ekangi mbuta tika motema kilenga nzembe donc balobi d'abord nga na korépondre osele pourquoi parce que quand ça la analyse et ça on a pour choquer les uns et plaire aux autres ce qui analyse mon tierce et choquer mutu ben ça n'a pas tout ça bien na téléphone muta olobaki boye pour na intel pourquoi to s'explique naka en s'expliquant to zoaka solution il y a idée parce que ça va fil d'idée. Et ça raté que moi j'impose aux gens. Autant on peut ça va te leçon. Non. Et puis quand la camera, au moins dans le lobo, il écoute à Salara des albums, il écoute à Rembutalika mais alors ma camba batu comment. Mais faut être bête, bon excusez-moi les termes pour avoir un raisonnement pareil. Qui te dit que pour yeba, que ma meilleure joueur ça va au bas na terrain. Est-ce que tant total à Paris Saint-Germain obi combien de fois to finga ba Messi na ba Neymar na terrain mais so ba tio wana o mela pema mais ngai siko na sina kota ki na terrain wana na chaki pe babi na zoki pe coupe siko et ça les circonstances moko boy na continuité mais ça ne m'empêche pas ya opé sa vie yesele opé ça va vite ya ye mabete kaka ya ngande mabe ya ngande na latsa monoko préservatif c'est que ya ye c'est là c'est que ya ye ba lugela ngo antirétroviro pour ya ngai peut-être azo prévenir na latsa préservatif mais c'est que ye monoko ne c'est zo virus mabe parce que ye alobaka pe makamba bato mais bayaka jamais bon netinga na ya jamais na lobaki il parle mal des autres na ba lobaka que non tant zo loba pe makambu lokolo zana na compétition sala pe makambo yo e ko tinda biso bien analyse to loba parce qu'analyse eza centre de yaba résultat o ezo pesa na net o ezo briller na net so salé lote net c'est le batamo boy mona ake fete ya mutu na Italie atindeli nga vidéo oh loba ngokaka nazaki boye na lataki yoji ya mamoto ngamo nazoka na kilo komo loba likamba fete bato ya Italie na analyse donc nako loba elo esala ke aza na rage wana ezate ke o ponga na tobeta ne possibilité na position de tirer album nanga position de tir c'est mon album c'est Léo a participé dans mon album ndenge ba Diegoli endena ba Wali qui comme na ba Denzuma kela ba participa et à l'époque il n'était pas connu
Donc soki Amélie par exemple biloko mo bo epese kwiti aye ko déconner na TV akanisa te ke batu nyonso baza bazoba to ba dupe ba Rolanda pe ba proposer ba beti pe maboko parce que tout le monde est témoin. Depuis l'album on est bima et alobi na ba propos na pas Willy qui est mon ami, il m'a avoué et puis Willy va non sécaé. Alors bah non depuis na beta position de tir na beta album. Moi j'ai fait 2 albums dans ma vie. Nous sommes mis balé René et puis ça va tourner. Alors bah maramba poto. Donc basta. Il y a un loba boy. Je ne peux pas répondre à Céléo. Pour moi c'est mon petit frère à vie. Alors tu as la légui na ti Jézaroya. Et puis na ko déconner l'été. Na ko déconner l'été mais et là on a lo baga. Sokaza kaka na course. Aye bango ke il faut tambola na bombo na pe ma po ba inonce baza na vitesse moko. Donc na ndimite kala la pongi a pe. Donc pongi na ezara cauchemar na cauchemar. Innocent nande mwana mukeo yaki kosilisa nde baseleo yenda zotia pena mala antoka Innocent utaka wapi ko yasilisa seleo boy Innocent tiki goma pena po ya détruire ka musique ya seleo lelo seleo to ka kesute likoloka ya mwana ya muke Innocent pe aye kosilisa Innocent na aja 12 ans nda bandi pena ko zwa seleo pena ngumbi ya che pena na douche chambre minene climatisation ya grave ya pe mangana renye nanu. En tout cas, Mboutalka a raison, il y a répondre à celle parce que tu aussi tu comprends la musique qui n'a pas Congo. Stratégie commis, ce qui m'ont régné, boluki polémique qui m'a boté na katia distraction, au moins na mutu soit côté na distraction asili. Distraction na bo distraire ba artiste belé, ba artiste musu ce ko ba comprendre. Ya moni fali ba luki na ba distraction tout, fali pe kaki paka kokolo. Distraction na bino na kokota te. Et puis Peggy, erreur musu sele azo sala, zo mi benga Aquaman. Oh, Aquaman est le golo ba muta vivara kata mai. De ce babi aussi là au kota mai nima. Aquaman ya solo. Ana raison na ko mi benga Aquaman po. Aquaman muta vivara na sa mai. Aquaman. Côté musus. Yé mogo alega. Abibegi Poutine. Oui. Poutine. Mais tout tangat toi ba zuba te to ebi Poutine aza présent à Russie. Aza présent wa bangi ça parce que c'est le bangi ça na nini pour ba gaz ba weto bangi ça ba roté ba samarino bangi ça ba roté. Attends artiste bangi ça mutu na œuvre et non na mythomanie. Amibengi komboni ngana na lobby amibengi Poutine bon yo ngite ka mibenga Poutine yaza na force nati ya ba président ba Centrafrique akuta tana force yo mubuta za na ngote parce que président Centrafrique amibenga Poutine merci encourager. Merci, je pense que cette édition on met fin. Tout ça, ils ont fait normalement, il faut ça comme Pierre Kouroudzinza, président Burundi. Oh, on l'a fait belé au Vimbi, on a comme Poutine. Et pas Poutine, on a autres terminé. Il y a un musicien qui Poutine, il fait la force, fallait l'autre Robin à Poutine. Fallait ça maintenant. Joe Biden, vous êtes au sommet. Parce que ça là, ils est belé. Comment va faire ça? Tant le roi de la forêt. Et maintenant, bala n'a pas fait. Au sentiment roi de la forêt, on va bien. En tout cas, tout ça la biso. Hôtel bina poster. Je ben roi de la forêt. Donc on va souverain bina dama. Tudugudugi. Kigo, oyezali vigi pirate, o santi menake mukulu. Oyo kabena no Mobutu Fali, o santi mena logota pata musobola mama o santi menake ebalana. O kibena awa Jésus logota pata musobola. Kasi logota pata musobola. Mona sankara de konta na ndole. Esa na sanga bambote na nga libela. Do ilingolo bake. Ba kombo auto pesa net. Vous allez payer combo moko, le duc de Bandal. Bon, si vous y êtes ça non. Bana ya Bandal. Bon, tout ça la micro trottoir, tout na bana ya Miguel Bandal il y a 15 ans, il y a 16 ans, il y a 10 ans, dik na bino nani. Merci beaucoup. Donc c'est Léo, c'est un frère qui faisait bien son travail, mais à cause il y a mythomanie, tout ça, a reculé Tina Liboulou même. Donc, pour Nanga,
il faut qu'on manetinga donc atika ne musique pour moi on a tika musique de pour nga atika musique à ça la autre chose parce que soit on ça la ka musique yeba que guerre continue na ba oba peka la musique donc a continuer ko finga mara chaque jour voilà c'est ça on continue ne loko ezo simbate on continue ka ko finga mat on tika no la musique ndenge mbuta atika na ofande kimbuta tezela netinga na tikat mais clip na nga ya za na clip te o eleki clip na nga moko na ba vue mais na tika essayez de comparer hein. Vous pouvez entrer sur YouTube botali vous mettez na mutalika sur attention au but ils en ont 3 millions sur 400 sur 600 000 vues bobo soko beti a le clip le plus vu na ils ont ça la featuring na artiste mboka na artiste mboka bon na zo position de tir nanga o ebima 20 ans passé et les clip wana na ba vie belle merci quelqu'un clip ambo télé featuring na yena artiste mboka artiste mboka je le respecte parce qu'à na terrain à sala makambo ici à zana pe mezana ya chameau à ça ma bébélé la preuve à sangisi bango a tcheba un album nae donc le boss Tanguy Brice Lulendo Yayo Yangwana, l'ami personnel de Bill Gates. Donc, Sir Muriel Lulendo en direct de Metz, Salon Milouk 2. Big Ansumbu, le prophète. Nzembunao, Luciana Embela, Gonabi, qui ont poussé à Malembe. Et au Mataraka, désolé déjà, Rivenkono, le pape de la Sab, toujours idéologie. Mausolée déjà, en février déjà, et aussi là. Clarisse Tangamouye, Lise Leader Miss Diaspora canadienne, Jean-David Kiambote, Bawe Angaba, tous pépélés en bétolo. Nabosa Narabamote, Mote Mama Emily Nzemba. Donc voilà quoi. Linda, la Suissesse. Moi c'est Marai c'est un absolu Linda nakati ya Suisse wana balobi mutaleki azate moi c'est grand pote Marai c'est un absolu Linda yo yebi en tout cas c'est Apollo Lumumba RDC Monte ve Luzo Mbata Adel Jogo Bago danger ve Koko Arafat Angel Moussaïli Makizembe. Donc merci na Peggy Tita, merci beaucoup. Merci vraiment, je suis vraiment très fier parce que Nazaki na Bangolomi balé na plateau donc on a l'honneur voir Abatumi invité. Merci na réalisation il y a Dominique Moulumba, il y a dans la réalisation Whisky ou chez Azar na régie finale. Whisky sigo comment on tombe la démarche logo tampa ta musobo la Merci donc vous avez Kolozali Koya Angel Moussaïli Makizembe na bosanité l'honorable Chimène Mercedes. Bye bye à la prochaine. Na sepeli vraiment on analyse bye. Personne m'a conduit, le monde est bien. Ailleurs, il y a Fali avant. On va te là qui a donc malambo est média. Ah bon? Jideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.